jest ten manualite. Merci, Nasango, citoyen. Nandenge, à la vie qui nous pensa, à la piste qui a zahi tata, aïe, qu'on clôturé, l'économie est bonne piste, awa, et longo, n'a pas la paroisse à Noiri. La colique a été, l'économie est la colonie, l'équipe a maté. Moi, maté, la poursuit, détente, bossali, et kosunga, vino, bilengue, poète, bobo, sananza, de mon colombo, côté. Bongo losambo la noirit wa yestengo mobate ni wa mino mobate wa pawas e bakopesa vino bangrasia ndenge na ndenge bongo awa bokozonga bome mambote ya biso ya pawas ya noirit na bapawas ya bino epai ya bamapeka ya bino epai ya basango bakonzi ya bapawas ya bino bongo kombo ya mapeka natombeli bino banso bon retour. Yeah.